vice-gouverneur, atinda nga na mama emo, basali nga examen, maladie monali, bakali nga na maladie, et puis bakali nga na maladie moko, banyama moko boye, et puis na hémorroïde, donc non, mais la bakisi na na ripo, na na ndaku, yango ba, andeko ba yora nga visite, nazana papa Johnny, nazana Simizé, et puis Delta, na makai. Donc, na sepeli, na yebi ke batubalinga ka ntusiki tumi na dadi di kambala na kolo bomo na ngake na zape ana ripo moko ya ba 1 mois 2 mois na ana ndako na vandi na busi aka ba priere na bino na priere na bino mtusa na kie ntute zonga suke zusi nga ka lia bien po na rekipere sante na po na bakisi na komi na suka nzamba sungi comme maladie monani bakisi pezo sala musala nango merci ka na nzambe la bande de cours au ya pour rendre la visite. La tienne qu'à la bino battu pour le ganga. La prière, tout la prière, tout ça en la bien. Merci. Merci, Mimi. Donc, nous sommes les miens, ma proche, il y a d'aller du Kambala, tapis rouge, tout ce qui